Allô, allô, allô. Bonjour Bandeko, bonjour Bayaya, bonjour Baleki, bonjour ba mama na pesibino ba bisou na bino esika nyonso bozali en tout cas, na lingi bino mingi. Ba abonné na ngai en tout cas, na lingi bino mingi, na lingi bino mingi. Nzambe apambola bino, Nzambe abatelaka bino, mikolo nyonso place nyonso bozali en tout cas, Nzambe abanda ko couvrir bino en tout cas. Bandeko na nga, tolobi merci na Nzambe. Na ndenge alamusi biso lelo. Awa toza deja ba 14h. Na mboka na biso oyo ya Australie toza deja na 14h. Lelo toza deja mercredi. Soki na silisi awa en tout cas, il faut na kende omema bana na ngai na ekole. Bako silisa na 15h. Je vous aime, bandeko na ngai. Bandeko lelo nalingi kaka kolobela makambo oyo etali bamino na biso bandeko na ngai. Mpo na kati ya banzoto na biso eloko nyonso ezalaka na valeur. Eloko nyonso soki ezosuwa yo en tout cas okozala tranquille te. Eloko nyonso soki oza na mwa peine na ngo en tout cas okozala bientôt okozala mwa agité en tout cas. Lelo nalingi kolobela makambo ya mino na biso, makambo ya odeur oyo ebimaka na kati ya monoko na biso, epi na nini ekoki kosilisa ba odeur wana na kati ya monoko na biso. Bandeko, tobanda komibatelaka bien, tobanda kozwaka tan ya banzoto na biso, ezwaka tan mingi mingi te bandeko na ngai. Eza na bandeko mosusu bazalaka soki azako azolo baboy en tout cas ata oza a 2 mètres ou 1 mètre okoki ko hein okoki ko sentir solo ya monoko ezo ko bima na kati ya monoko na yi bandeko odeur moko eza ya kitoko te odeur ya kopola odeur ezo sepelisa te po ba odeur esepelisaka te toyebi. Odeur moko eza kaka azoloba epi bandeko ya boye balingaka koloba mingi balingaka ko s'exprime mingi na kati ya bato bango nde balingaka koloba bango nde balingaka ko expliquer bango nde balingaka komonisa ke bango bayebi koloba. Bandeko na biso soki monoko eza ko ezobimisa solo eza makambo moko ya soni bandeko na ngai. Monoko ezobimisa solo yo oyebi na yo te osololi na moto oke na yo kaka boye akotikala na yango ke wana azalaka na solo moko en tout cas na monoko na ye solo moko ya kopola solo moko ya kitoko te. Bandeko na ngai minu na biso yo eza eloko moko pe tokoki kobatelaka bien minu na biso kaka tubamwa minu na biso yo minu na biso to neglija kango eza na bandeko mosusu ba neglija kango minu minu eza eloko moko eza trop cher eza trop cher. Bandeko toza na bango awa na kati ya Australie bandeko boyebi ke minu awa gouvernement ya awa eza na age moko boye oyo akoki kotraite ba minu. Minu ya bana eza age ya se moins de 20 ans nde ako kotraite ba minu. Soki okokisi deja ba 20 ans soki ba au plus de 20 ans en tout cas akoki ko sali sali susu te pona minu nde boye gouvernement ya awa azosala pona nini eza cher. Minu eza trop cher. Bandeko, to banda kozwaka tan ya kosokolaka minu na biso. Tan ya kobongisaka minu na biso. Tan ya kosokolaka monoko na biso. Eza bien te soki ozoloba solo moko ya kopola ezobima na kati ya monoko. Epi bato ya boye balingaka kolobaka mingi. Hein? Bato ya boye, soki baza na place oyo baza hein place oyo bato baza en tout cas balinga koloba epi balinga ka kozala kaka pene pene na bato me ba, na ebite soki bayebaka te ke minoko na bango basolo ezobima na kati ya monoko na ebite bandeko na ngai na ebite minu na biso en tout cas eza eloko moko il faut to banda kobatela ka yango eza bandeko eloko yoko kosalisa pona ko
S'il sa baudère, tozana eloko na biso ya mino ezaliawa pepsodan ezali bande konangai pepsodan eza ta cherté pepsodan oko bimisata ba million te hein pepsodan oko bimisana oka ka mwa mbongo muke osumbi pepsodan boye soki boza fami monene oche ya yo na kati ya ndako na yo soki na kati ya chambre na yo osumbi mosusu oche na kati ya salle de bain ya bana osumbi ba, ba nini mosusu o garder na place ya stock na yo et si li boye ozui o pesi bana o si li boye ozui o tie na kati ya chambre na yo pona mino ya yo pona mino ya mobali na yo nde boye ezalaka bande konanga pona bande ko ezalaka na na odeur wana na kati ya mino bande ko eloko mosusu ba brosse à dents oyo c'est bien ezala kaka na ndako ngai na somba ka ba brosse à dents oyo na tie na ndako na ngai nazana ba brosse à dents mosusu ko soki esi en tout cas ata bana ah zoa na pesi bango ko eza ta cherté pona nini pona kobatela ba mino na biso mino eza trop cher bande ko na ngai to banda ko bongisa ka mino na biso Ezana tuba mwa eloko mukio toko sumba toche na kati ya ndako. Tuba mwa eloko mukio toko cha tubombi kaka pona ba sante na biso. Minu soki ebebi yo en tout cas ekozala kitoko te. Po soki minu ezo suwa yo en tout cas oko pe mate, oko lia te, ekozala mal à l'aise pona nini po ezo suwa yo. Meza kaka eloko moke, moko mike ya nakati ya munoko mais okozala na yo tranquillité eloko mosusu bandeko na ngai nalingi kolakisa bino pona ba oyo bazalaka na solo wana ya kati ya munoko avant nakata nanu eloko na biso yo basali yango na mint avant nakata nalingaki nakata yango basali yango na mint mint eza ba eza nini eza Eza lokola ezalaka na solo ya pepsodan mint wana ezalaka na solo ya pepsodan bomoni ndenge ezali eza spray pona monoko pona solo ya kati ya monoko pona ba odeur ya kati ya monoko na biso basali oyo pona ko spray aka na monoko oyo esali eza kitoko mingi eko sali sabato oyo bazalaka na solo wana oyo osprey na monoko na yo osumbi yango soki oza papa otie na kati ya poche na yo soki oza mama otie na kati ya hand bag na yo omoni eza kaka eloko moko ya mke po bamoni ke eloko oyo moto akotambola na yango partout bozomona esalisaka mingi eloko oyo eza kaka pona ya odeur ya kati ya monoko na biso pona ko spray Eza mwa mke kaka boye. Eloko yo, soki bolingi yango, bokende na ba pharmacie nyonso, monde entier na pharmacie nyonso. Botuni kaka ki tozo luka. Soki oza papa, otuni kaka oza mama, oza papa, otuni kaka ki nazo luka spray yo, bachaka na kati ya monoko, pona solo. Bako bimisela yo, bapesi yo. Ba eloko, nini? Eloko mosusu na kati ya vie ta mosusu eza na eloko toko yoka soni eza na eloko mosusu toko yoka soni te lokola oyo okoti kaka na pharmacie olobi bandeko na zoluka eloko ya kotia na kati ya monoko oyo spray ya kamwa molangi moke boye ya ko spray na kati ya monoko bako seka yo te bakende kaka bazwi boye bapesi yo oyo bomoni yango bien ezaka ka mwa molangi muke mais eza spray ya kati ya monoko na biso eza spray na ba pharmacie nyonso ezali bomoni yango eza lokola parfum mais eza spray ya monoko kaka ya kati ya monoko na biso ya ko spray ka pona odeur ya mabe hein basali basigome basali nyonso basali oyo pe
bomoni yango eza lokola parfum mais eza parfum te eza eloko basali pona odeur ya kati ya monoko na biso na spray peut-être bokomona ke mwasi oyo azwi ka mwa parfum ayeko sakana na biso na kati ya bandako na biso koyebisa biso makambo ya bozoba te basali yango pona monoko na biso na tia na kati ya monoko na ngai bomona eza lokola sigom odeur ya basigom mosusu bomoni kaka pona odeur ya kati ya monoko me nga na utilizaka yango te nasumbaki yango mpona baoyo baza na probleme wana ya monoko eza makasi eza lokola ka mwa vix eza lokola kaka mpona ba odeur ya monoko oyo nazolakisa bino bomoni yango bien eza lokola parfum eza spray kaka ya kati ya monoko kaka boye na kati ya monoko ok toti yango wana nalakisi bino natia lisusu na spray lisusu mpo okomona ke nazokosa bino basali yango na mins bomoni awa kamwa ver wana ezali bomoni kamwa ver wana basali yango na mint kositoyo basali yango kaka na kobatelaka yango malamu vraiment kobatelaka yango ndenge il faut minu na biso oyo c'est bien tolamuki na tongo kaka tongo tosokoli minu na biso na tongo avant tolia eloko tongo boye olamuki en tout cas ok soki toilette mpona petit besoin en tout cas eloko ya liboso c'est bien kosokolaka minu c'est bien kosokolaka minu na tongo osilisi kolia ba déjeuner na yo osokoli minu na yo osilisi kolia temps ya midi osilisi kolia bilei na yo soki ya midi osokoli minu na yo osilisi kolia na pokwa lisusu osokoli minu na yo soki omoni ke olie eloko moko oyo kotikala na minu en tout cas osali kaka makasi ke osokola minu na yo eza na bandeko mosusu bazala kaka alie biloko misusu biloko etikali na kati ya minu lokola biso tokola nde na pondu etikali kaka na minu ndenge tolela pondu makasi akoki komi kontrole ye moko ke naliaki pondu tika nga na sokola minu na nga te okomona bapondu eza na kati ya bamine bapondu eza azoloba bapondu ezomonana azoloba monoko nyonso ekomi deja ver na pondu en tout cas eza bien te bandeko tobanda kozwaka soin ya banzoto baparti nyonso ya nzoto na biso en tout cas kozwaka soin wana esalaka bien mino basokolaka yango mpona nga mino olie eloko nyonso ya lourd okosokola mino na yo breakfast olie na yo osokoli mino na yo olie midi na yo lanch wana osokoli mino na yo mpo mino na yo ezala kaka bien mino na yo ekota infection te mpo soki tolie biloko etikalaka na kati ya mino wana soki tozosokola te en tout cas ekokoze infection babiloko etikalaka ezala bamakayabu ezalaka bino moko boyebi ke toliaka babiloko nyonso wana en tout cas ekoki koaffecte bamino na biso se bien kosokolaka mino na biso par jour kosokolaka mino par jour wana ata ba 5 fois olie kaka eloko ya lour yo moko oyeba ke osokoli mino na yo en tout cas ekozala kitoko mingi mpo soki mino na yo eza bien mino na yo eza ya kosokola okozala na yo a l'aise okoseka okosala nyonso mino eza ya kosokola sikoyo bandeko mosusu baoyo balobaka na bango bazolobaloba kaka me bayebi ke monoko solo ya kopola ezobima monoko mino eza kitoko te mpona nini babilei evandi kaka na baligne oyo ya nini ya mino esalaka bien te bandeko na nga babiloko ya boye ekokodiminue barespect na biso disons ekokodiminue ndenge bato ifaut barespecte yo
kaka to ba mwa miloko ya mike mike wana. Kaka to ba mwa biloko to tokanisa ke a oyo a. Me loko wana nde ekoki ko kitisa respect na yo. Bande ko tozwa ka tan ya komi bongisa. Tan ya ko sokola eloko nyonso oyo monike oyo eloko oyo ezo monana oyo eloko oyo ekoki ko soki na tiki yango na ko kozwa infection. Mino eza trop cher. Mino eza trop cher. Bande kolelo na linga ko lakisa bino nini ekoki ko silisa ba odeur na kati ya ba mino na munoko na biso ko silisa ba odeur wana ya kopola. Nini ekoki ko salisa biso bande ko na ngai. Bande ko eloko yo. Biso nyonso toyebi bakir dan. Mais bakir dan ekotaka na munoko bien te bakir dan elongolaka biloko mekendaka na katikati ya ba minu na biso te bande ko na ngai bakir dan nga na salelaka oyo na sombaka oyo ata 3-4 na tie na kati ya ndako na ngai oyo na sumbi yango te ezaki na kati ya ndako na ngai kaka na tongo na lobi nalakisa bandeko na ngai ezaki nake kosumba te mpona ya kosala emission te biloko nyonso ezaki na kati ya ndako oyo na sumbi eza oyo nayebi ke esalisaka mpona ba odeur ya monoko basali yango na nini mpona kolakisa bato oyo ya ba odeur ya monoko omoni esalisaka mingi eza kitoko eza bien eza moi bien que cure dans bomoni ndenge ezali oyo soki otie na kati ya mino ekolongola babiloko nyonso na kati ya mino bomoni ndenge eza nango nde boye basali yango na plastique nyonso oyo ezalaka mingi na kati ya ba plastique soki boki ata na kati ya ba supermarché boko somba ngo na kati ya ba pharmacie ezalaka oyo na somba kango mingi oyo na somba kango mingi te eza oyo na somba kango te pona nini pona sokola kamino na ngami kolo nyonso oyo na somba kango kaka pona la kisabino mena ebike esalisaka pona mino epi bakomi awa etali kaka pona makambo ya munoko na biso makambo ya ba odeur ya solo ya kopola ya kati ya minoko nde eloko ndenge ezali bomoni eza kitoko mingi eleki ata cure dent eza na kamwa singa oyo singa eza lokola ya soie bomoni kamwa singa oyo ezali awa eza lokola ya soie eza mwa strong nde oyo ezalaka kitoko kokotisa na kati ya minu mpona kolongola babilei oyo tolie na kati ya minoko na biso mpona kolongola bapondu na kati ya minu babitekuteku na kati ya minu bangainga na kati ya minu batilapia bamakayabo bambisi ya kokauka na kati ya minu na biso bamisuli na kati ya minu na biso basali yango antuka kitoko nasombaka oyo nasombaka ngo mingi nyonso ezalaki na kati ya ndako na ngai ezaki nake kosumba kaka po oyo ezaki soki bomoni sache oyo eza ya sika te eza sache moko esi eumeli naza na bamosusu eza na kati ya ndako bomoni ndenge ezali ezokota straight na baligne to bamwaligne na biso ya mike ya katikati ya mino ezokota bien ekobimisa biloko nyonso cure dent ekotaka mingi te oyo kokotia epi ezokota bien vraiment bandeko na ngai nde oyo nasalelaka nasombaka ngai bacure dent te soki ozosumba na yo cure dent eza bien me nga nasalelaka oyo mpo ekotaka bien oko soki ekoti okoko kolongola biloko nyonso eza na kati ya mino eloko mosusu ekosalisa biso eza mai bomoni mai eza mai eza eloko mosusu ekolongola ba odeur na kati ya minoko na biso mai kaka mai
oza na posa ya mai te en tout cas ozui kaka mwa mai mke na monoko ozui kaka mai e kolongola ba odeur to na kati ya monoko poso ki monoko eza ya eza dry ya eza ya kokauka eza ya kokauka eza ya kokanga na solo wana nde solo yaka bande konangai c'est bien tozwa ka soin ya ba nzoto na biso makasi minu eza trop cher eloko mosusu eza oyo 1 dollar na kati ya pharmacie 1 dollar na kati ya pharmacie 1 dollar mint na kati ya pharmacie oyo bomoni ya bakomi mint oyo pe basali yango na mint mais en liquide ok botuna eloko na kati ya ba pharmacie bandeko oyo bazalaka na solo ya kopola na kati ya monoko en tout cas bo excuse ngai naza kaka kolakisa peut-être boyebaki oyo te oyo esalisaka mingi ba mes chéri je vous aime oyo mint eza kaka na 1 dollar bandeko na ngai 1 dollar ya pamba oyo 1 dollar 1 dollar ki sachet nyonso oyo 1 dollar mais tozo tambola basolo na kati ya minoko ezo sala bien te 1 dollar ki sachet nyonso eza na 1 dollar obandi boya ta après 2 minutes ou non 2 minutes 2 heures du temps ozwi ka mwani na yo otie na kati ya minoko otie na kati ya minoko vandi na yo wana kosolola na fier nyonso ata oza na kati ya bato oyebi ke monoko na ngai eza bien monoko na ngai eza propre monoko na ngai ezobimisa solo te bandeko na ngai tozwaka soin ya baminu na biso minu na biso eza trop cher tobanda koencourage bana na biso kosokolaka baminu mikolo nyonso mpo soki minu ya bana na biso ekomi kosala bango matata na periode oyo leta bakola en tout cas bakosouffrir makasi nalingi bino mingi napesi bino bakro bisou oyo nde ezaki emission na ngai ya lelo nalinga kaka na partage oyo naza nango nalakisi bino biloko nyonso nalakisi bino biloko nyonso mai nalakisi bino oyo nalakisi bino pepsoda oyo nalakisi bino ba brosse à dents eza ta cher te nalakisi bino osumbi otie kaka na kati ya ndako ebebi opesi bana ebebi opesi bana bandeko na ngai nalakisi bino biloko nyonso oyo eza kitoko oyo eza kitoko pe oza papa soki ozalaka na solo wana na kati ya monoko en tout cas osumbi kaka oyo otie na mwa poche na yo omoni eza na lida otie na kati ya poche na yo ozotambola na yo okomi place moko omeli mwa mai okamati oyo ospray na kati ya monoko mpona nini mpona basolo wana ya kopola eza kitoko te ekodiminue ba reputation na ba dison ba reputation na biso bato baokodiminue yango mpona nini mpona basolo ya mabe na kati ya alongwa kuna monoko na ye wana ebimisaka solo ya kopola alongwa kuna monoko na ye wana e solo wana yo si oyoka solo ya monoko na ye alongwa kuna mwasi nini oyo ape monoko na ye epemaka solo moko ya kitoko kote alongwa kuna omoni bato bakomi kobude yo eza oyo oyo apemaka monoko akopema ya solo ya mabe oyo ya kopola oyo omoni wana nyonso eza kaka barespe na biso ezokende ba mes amis tomibatela mingi tofortifie bana mingi mpona kosokolaka maboko nini maboko na bango kosokolaka mino na bango bana babanda sokola mino periode oyo bana na ntongo basokoli mpe kaka lokola bakolo mpo eza mino bandeko na ngai olie boye brosse à dents olie boye obrose meno olie boye obrose meno mino na yo en tout cas ekosalisa mingi mpona koevite ba depense mpona koevite ba infection mpona koevite ba douleur
Il faut tobanda ko bongisa kamino na biso ko sokola kamino na biso ko zwa ka soin kaka ya banzoto na biso na lakisi bino ba biloko nyonso je vous aime na pesi bino ba gros bisou na bino nzambe apambola bino nzambe a batela bino mikolo nyonso ba bonne na ngana lingi bino mingi na pesi bino ba gros bisou nzambe a batela bino kobosa na te komi abonne na chaîne na ngai bomoko officiel TV Rebecca Muya Chen nanga nazolbe la makamion so ya kati ya bavi na biso makamion so oyezalaka oyeto yebi na kati ya bavi na biso de makamo naza nazolobela kobosa na eloko oyo te bawe bazalaka na solo wana kobosa na koprosa kamino na biso te tongo midi pokwa avant olala po ba musu bakose ah te na brosa kameno na brosa ki men mino nangai avant nalala na tongo lisusu na brosé au brosé mino na kati ya butu tango lali monoko ezalaki ya kokanga solo ye na kati ya monoko c'est pourquoi to brosa kameno na tongo brosé avant olala et puis olamuki lisusu brosé po tango monoko ezalaki ya kokanga odeur eza na kati ya monoko na yo je vous aime très bien babone nanga ba bisou na bino Bye bye, nalingi bino mingi.